Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas, place à grande causerie Zaliawa. Nazako défendre toujours terrain on a lobaki ke nako défendre. Nayoki déjà batoyo bazanga ba réseau ya bien. Bazwa ko ya na bilobela, lelo ne ko zongisa na pesi na ko pesa bango ba réponse parce que na moni ke moi attaquer les gardiens du temple na masolo oyo. Ona ya ko protéger toujours ba femme. Vulnérable n'est qu'au défendre toujours ser na biso o na moni ke balingi basambwisa ye à l'occasion de rien jalousie koti ekoti ekoti nga naza mutu oyo nayaka na ba analyse sika ya bien boyoka nga bola nanga bien en tout cas oyo akozwa ta ya kopasse message oyo bandeko na biso ya Maroc batindela bango babot partagele bango bayoka message oyo parce que eza message peza adressé mpona bango bino ba oyo yangai na kopesa na bino mbote boyo kanga pena avec maîtrise parce que masolo oyo il faut na kene nango na ndenge moko ya ki intellectuel pour bo comprendre bien alors ba mbote nanga na bino tout bo boza ko lananga bino tout sans exception ozala na France na Belgique na Angleterre na Allemagne na Irlande bino tout na Suède batu tout na batu ya Suisse na pesi bino tu bamboti ba Italie kuna soki na koti na Chine ah grand monde na bosa na te trezo kanza ba Australie Nouvelle-Zélande awa na Canada mobimboza la na Ottawa na Toronto na Montréal na Alberta na Colombie-Britannique bino tu na pesi bino bamboti ba na state bobosa na te ki na zawa pona bino ba Marocain baza ko comprendre jete ba koti na système ya jalousie boza ko bebisa makambo bandeko na ngai ba master mibali bo pesa bandeko na bino ya Congo ba valeur toza ko bunda entre biso pourquoi boza ko bundisa ndeko na bino ya mwana mwasi élévation na ye pourquoi eza ko sala bino bien te élévation ya mutu na bino ya ndeko na bino grand sœur na bino eza ko sala bino biete pourquoi kaka bino batu boyaki bolobi boza ko soutenir ndeko na bino ya mwana mwasi lelo komi aza su ndeko na bino te er boyaki ezaki na bien na mabe bokomi na position nini eloko nini eza ko tinda bino bosala bwe pona mbongo pona bavika ka visibilité kaka bandeko na nga bofungola miso bofungola miso nikimenga oyo boze kolobela na ba février na lobaki yango mutu oboza kolobela boze kolobela na février aza lisusu niki ya ba février te aza fi aza sere oyo akomi na dimension mususu soyi bomoni ye azwi avion bomitu na nano bino moko banda kala nyonso na pourquoi tikala jamais kozwa avion kende braza lelo azwi yango c'est parce que akomi na etape mususu elevation na ye etungisa bino te aza master na bino te azande ko na bino te boza ko finga ye ako evoluer na ye mais loko moko na ko yebisa bino boza bana mibali boza bana mibali soki boza ko lukisa ba wario balinga bino boza ko lukisa amour na makasi ezala ka boete parce que tolinga te mama oyo boza ko finga mama oyo boza ko finga za mama ya bana ya fali pupa boza koloba ke yake kosala kini makambo boti koloba zoki ake na soki na braza po na makambo boza koloba loba boti kabilobela soki tabota nanu nikimenga age na ye na bana oyo azana ngo akolisi deja bana me bota la kaka ndenge aza ondire mwana muke soki lelo azui bolingo mutu azui mutu oyo aza kolinga ye pourquoi bokomisi yango jalousie bino sikabolingi nikim alingande bino bino boza na posa niki abanda kobima na bino bande konanga Maroc. Bota bomi pesa sika position entre bino na ba na ministre wana soki aza kobima na ministre ekomisie mulaso soki mutabimi na mutakomi mulaso pourquoi boza na balangage ya mabe mabe boye bande konanga soki mutu lelo azili baku niki mengango aza single aza celibataire aza na mobali te bino moko boza koloba aza ex ya fali donc mikolo aza na fali te soki azui chance ke mutu alingi ye azui chance ke libaku esali ke
bolingo e yeliye boye. Amonike asepeli na mobali yango. Pourquoi bokomi si yango jalousie? Pourquoi bokomi kobundisa bolingo ya mutu? Pourquoi Kongola linga ka Kongolete? Est-ce que bino nan boza sirke niki soki atelemi bo bino ne bokolingana? Ata bino moko bomi tchana no place ya mibali ya solo na bino. Boza koloba loba lokola bana mike. Ye akolinga bino te. Soki aponi na etala esika za kokende. Atiki musicien stare munene. Akepa ministre. Sika bino boza na position nini. Place na bino eza wapi. Oza musicien te, oza ministre te, oza pe journaliste te, oza na kaka youtubere moko boye. Avenir ezate, ozo vivre sima ya ba vi, ozo vivre sima ya ba vi, pe sima ya batu, loko la sima ya ba Karine Mokonzi, yende mulaso munene, ozo vivre sima, oza mukala ya Karine, okende komi tia, komi kompare na mutu loko la niki, atabino moko. Omi kompare na mutu loko la, nani fali pupa, yo, niki akende kobimana yo. Soki lelo alingi mutu, okomi ko benga ye mulaso, po alingi mutu, po na bolingo na kaka na mutu, okomi ko benga ye mulaso. Depuis ka, omona ye deja na mutu mususu, depuis separation na ye na fali, yo mona ye na nani. Alinga mutu na se sima ba kamera, wana problem, nani mutu abimaka, nani mutu azamu santu na minicho, bino nanu boza wana. Botika la jamais kobima na basi misusu apare basi na bino. Soki boza na basi pe. Fono basi yango pe bazala nanu po boli balinga bino. Soki penda ya solo, bobike bino boza ba milaso te. Nanu bobimate na basi misusu apare mwasi moka na monde na vi na bino. Soki bobimate deja na de basi, boza pe ba milaso. Pourquoi kaka ya nikinde ekomi ko bokomi ko sala na ba video, bokomi ko sala le makambo ezangi tina, makambo zanga mituna makolo. Niki aoki jamais kolinga bino. Soki lelo azana posa ya bolingo, akoye pa na bino te. Soki azana posa ya affection, akoye pa na bino te. Akota la bino te. Soki azana posa ya eloko nyoso ya nzoto, akoye pa na bino te. Parce que bino boza balobeli na ye, boza ye kolobela ye, pona ba vi. Boza ko vivre sima ba, ya ba polemike na ye. Sika ya kukene kolinga bino ndenge nini? Ata bino moko bato ba maroke. Aokende kolinga bino ndenge nini? Boko multiplie na bino ba emission. Boko multiplie ba emission. Boko sa lango pe lobi lisus. Paske chen na bino deja mouto batu nyo suba ebi. Eza chen ya kolobi la kaba mabeka kaya niki menga. Tota la sika soki niki ango akopesa bino affection. Apa partila ba bilobela na bino. Akopesa te paske aza mouto ba ministre. Aza mouto ba musicien. Ye soki lelo ata soki lelo asalike. Bonaboy nanga ministre. Ako zaka mutu ya likolo. Paske tala nanu azamwasi kitoko. Azana, bo kompare na aji ya Karine. Karine apepre aji moko. Me azobi mamwana muke makasi paraporo ya Karine Mokonzi. Sika patrone na bino, metri metresi na bino. Yesika, nikimenga za alekie, natai, na ezansi, na kubota. Sika bino bokolobela ye nini. Eloko boza koloba, bobo sana na zongili likamboyo. Aza mama ya bana ya fali pupa. Mama ya bana na ye. Ebo zo kotisa bana, kombo ya bana ya fali na kacha masolo oyu. Bozo kende, bozo beta mabe. Bozo beta mabe paske makambu ya bana na makambu ya niki. Eza de shows different. Soki boza kolobe la bongi kofinga niki. Bofinga niki, bofinga fali me botika bana na bango na kimia. Botika bana bango na kimia. Mutakalo bozolo bela deja bokola kisa. Bola kisa yango, bola kisa. Mutakala ba intimidation ni. Bino bokoma bozipe sisteme ya patrone na bino Karine Mokonzi. Siste na kola kisa. Karine zalaki yao na kola kisa makambo ya kofi. Nako salabwe ti lelo makambo zate. Okatika foto ya o mutu nyosa zalaka na oka foto balusi yango pe kukumi bilo bela. Pourquoi oza kulukisa babeze? O telefone na weza na makambo ya mabe. Yoza na telefone ya malonga. Telefoni na malongoza nango. Kofax gana za kolobela nanu yo. Yo telefoni na malongoza nango. Ozo lobela penzake. Nonga boy na boy na boy. Mutu na mutaba na kubimisa telefoni na ye. Totala. O enesta. Nala kiso telefoni. Tala.
Tala oyo N20 Ultra. Note 20 Ultra 5G. Et oyeza sika ya 512 Go. Oyo 512 Go oyebi prix nango metozo lobela yango te. Yo telefone nini oyo koya nango na telo banda kolobela. Telefone ya ndenge nini koya nango. Telefone ya ndenge nini oyo koya nango na telo banda kolobela lobela kofungula fungula munoko. Avec ça oza kofingisa mwasi ndeko na bino congolaise. Boza baba on dirait soki donc chaleur ya nini ya Maroc. Chaleur ya Maroc waneza kwambulie bino. Soki bozoko ka Maroc te bozonga na Congo. Soki bozoko ka Maroc te bolukisa bato bokatisa mai bokende na mna Espagne. Soki bozoko ka lisusu te boluka bulo mususu. Batu ya kolobela baza ebele bok banda koleka na tele kofinga ka batu. Telefone ozo koloba memoire noko tonda. Yoza na telefone ya memoire boni. Oyoko banda kogange la batu na telefone na nina ba ekra. Lakisa telefone na yongana zako lakise loko. Oyo na koshanjango kaka da 3. So kita msu asuka nena koshanje. Telefone ya sika. Oyo koya apre note nini. So ki S20E. Oyo ultra wana na zozu wa mususu. Sika yo telefone nini oyo zana ngoya kugange la kabatu na televizyon. Yo moza mukala ya Karine Mokoni, mukala ya Pamba. Oza ko depande na mulaso munene na nivwa komunote ya kongolezi. Ya diaspora mobimba, mulaso ya diaspora nde patroni na yo. Sika oza ko linga kukompare, komikompare na botika biloko wana. Nikiaza muninga na binote, azape muninga na ngate na yebi yete, ayebi penga yete, makambu boza koloba. Ifo koloba ka makamu na meziri. Po mwasi wana soki azan na ministre penda ya solo. Azan mutu ya kosakanate. Akiba kiko sala bino mabe. Ifo bozana na keba bozana Afrika. Bozana Afrika. Na yeko fungula bino misu. Bozana Afrika. Mama oyo azan muninga na bino te. Soki azan kubima na ministre. Bozala na keba. Bozala ikenge. Makelela YouTube oyo ebangisa ambrie bino te bao bazako benga kabino na kwen bango ba yebani te ezande bino nde bozako yebana Fali azama sta na bino te azastare munene ya mboka botika e na makamu na bino ba betize na bino ya pamba soki bozana ba emission ko sala bosala botika kombo ya batu wana niki azama muninga na bino te akomi personne morale association. Makambo ake kosala kuna etali bino te. Bino bofinga finga deja bofinga ba bipopo. Bofinga bato balinga kae ba bipopo. Ba bipolaire. C'est bien. Mais sika pourquoi boza kolandela e toujours? Pourquoi boza kolandela? Tolo ba bino pe boza wa parmi ba bipolaire kaka. Parce que boza sima ya niki menga kaka. Boza sima na ye boza ba bipolaire pe. En tout cas, pona ngai na ingika na ngaki na pesa bino kaka mwa et. Ka extrait moko boy oza extrait eza premier soin soki boye lisusu lobi na koya lisusu donc na kubanda koya parce que batao na za kozwa ya libre ya répondre ngai na école na kubanda kosala na sasa bino kaka parce que il faut ko respecta ka basi na biso ya Congo faut ko respecta ka ba personnalité na biso ba obaza kosala quelque chose na communauté na biso congolaise mwana mwasho ya nikimenga autorité morale oyo mama social azo sali sabatu. Mutu oyo falai kopesa respect parce que za kosalisa deja babola chebiso. Me bino bozungi kopesa konini kopesa bango disrespect. Which is no good. Wana bozo kene mabe, bozo sala mabe. Kofax, bino na ba rose bobo na bino. Kope na bino eza ya ko deranje batu. Bozangi siji ya kosalela, bokangami kaka na makambo ya niki. Batu nyoso batika makambo ya niki kaka yo nde yo ndo zalaka na makambo ya niki kaka ya negatif bomona ka batu ba NK ba magarilo mama ba batu wana nyoso balobelaka niki bafinga kabino te basalaka makamu na bango balobaka makamu na bango na ndenge na bango na marke na bango mebino bolukisa kaka ba probleme mukolo ba kubanda ko répondre bino ezala teke niki za mutu mabe parce que niki mna ndenge naza komone la makambu akoki jamais kotinda mutu lokola NK akoki jamais kotinda mutu lokola ba magali ba bato ebele wana
na ba soki mpingila baza ba serebele baza kusala makamu baza ko defendre ni kina marque na bango sako touche bino bino ndebo yonde oza ko deranger bango mingi mukolo ba koyela yo okolapa mukolo ba koyela baza ko taloka kana misu na esprit ya bien ngata ke tonto ya bana muyomba ya batoto yote master boza ko dekone boza ko dekone fort puisque ere bo komi ko loba makambo ba nidite bozo loba makambo ba bêtise ya boye ezo pesa kitoko te attaque communauté attaque ser na biso ya communauté attaque ndeko na biso ezo pesa propriété soki bozo na posa ya polémique c'est normal mais botika kokota na ba makambo oyo bana ba koyoka ezo sala kitoko te bo pesa respect na soit disait bino batu bolo baka makambo ki bantu bo banda kotala ba makambo na nyoso ava ko fingaka ngana za mutu ona lobaka na zoya tujuna ba analyse ya propre ba education pe na kati soki boyoki ba nda ba emission ezana education pe na kati na kosenga na bino toujours bo partager ba video bo liker bo commenter soki commentaire eza so mutu bomoni likambo mabepe commentaire ezana ngo normal bo commenter na kotanga pe na koyeba esika ni na sala ki erreur mais en tout cas, côté makambu ya bana, botika makambu ya bana ya fali na kimia, botika ba bêtise boza kosala na kombo ya star wana, botika yango, soki boko kritike po na musique, boko kritike c'est normal aza artiste, il faut lobela ye, soki erreur eza il faut lobela ye, aza na nzembu, soki santé eza déjà wana, to lobela yango, to prosala promotion ya nzembu wana, ekende liboso ete kama, ke kosala ka ba bêtise ya kofingisa nikimenga mama social mutu oya komi ko kamba komi ko salisa bato ebele na Congo alors ngana za mutu oyo na lobaka mingi te na yaka na ba na synthétiser ka makamu na ngana mukuse bino bo kosala ba emission 50 minutes une heure de temps ngana za na 15 minutes maximum 20 minutes alors oyo tikali ezaka pona ko synthétiser bino oya za ko supporter niki a supporter dans le vrai oya lingini kite acti kae na kimia ake ne kuevolue na nzela mususu, place mususu, sako deranje batu. Eko sala pe kitoko. avertise, l'homme averti avude. L'homme avada ku avertire toujours bino. Boza la dale bon.